Téléphone, nayebi te soki okende na bacaméra, okoki kofilmer ti devant ya ndako ya Niki. Pourquoi kokota na bavie privée ya bato? Pourquoi? Toyebi affaire wana nyonso ndenge elekaki avec notre star Fally. Et puis na ye moko mpe, je crois que na émission mosusu tosala hier, avant-hier plutôt, tomonaki comment na badéclaration na ye alobaki eza ndenge nyonso moto akozala mpe na vie privée na ye ou bien le passé na ye. Biso nyonso toza na bapassé, toza na banini, mais cela ne nous empêche pas d'avancer ou bien kozala na vie mosusu. Eza décision ya motu, akotika boye, ake asali nzela ne mosusu. Et pourquoi yo kosemêler na vie privée ya motu? Et danger aussi eza ke place ozokende, bana ya motu wana baza kuna. Est-ce que c'était une bonne chose mpona oyo ya kokende kofilmer e place wana, Grâce Mbizi, epai ya Niki? Bon, eza oyo bato nyonso bayebi histoire oyo nazolobela, pour ne pas Eza deux questions otuni nga en même temps. Première question d'abord, j'aimerais d'abord choquer les gens, surtout nous les Congolais. Biso Bacongolais tozalaka trop emporté, toza bato basentiment. Na baémotion. Na bamerci, na bato émotion. Donc en fait que soki Grâce Mbizi atikali mutakala na caméra no sikoyo, Congolais as'emporte anoki. Mais aobosana peut-être que nakangaki fermeture, peut-être mabe, aoluka yeba te, ye kaka ndenge amoni ka libela Grâce Mbizi libanda en fait. Mais fela azela nani explication ya Noli, moto akopesa explication te, akangaki fermeture bien te, yango wana libele bomoni libele libanda. Azela nani explication te. Congolais akendaka. Je vais éclaircir un peu nani bato. Congolais toza mayele, je pense, mais il y a d'autres personnes basala semblant. Donc toa na poto, yango tokende na baformation. Nga naosala formation nde naza boye, naosala formation semaine prochaine. Enfin, c'est une bonne chose. Naoloba merci. Ça fait 13 ans ke na poto, naomona ke vi nanga kozala mbongo, ça suffit pas. Avoir des relations, ça suffit pas. La J'aime bien comment comprendre, mais omoni ke retard mpe ezalaka te. Retard ezalaka te na makambo ekole, papa. Koseka bango mpe baye sikoyo te. Te, ye faut toseka bango, mais nalobi et puis mpo na biso retard ezalaka te, Noli, parce que je suis libre mpe na banda mpe mpo nga naobanda, naosala nani mise à jour nani na motu na nga, naobanda formation nani na mise à jour ya motu na nga, nani natie nani mise à jour ya formation mwa boye. Naosala deux formations, après nabandi formation na nga oyo naosala au test ya au test. Ocomprendre, non? Ça veut dire que des fois so tosala mpe baformation na poto, toprofite na mboka mopaya, mboka mondele, to na facilité, formation eza gratuit. Il y a des formations, des fois kutu baofuta yo na poto, mais aide yo, epesi yo quand même notice moko na motu. Toza na poto, likambo eza simple ya kocomprendre, tolinga tocompliquer likambo, toluka mpenza tocompliquer likambo. Nalobi Fally azalaki marié na Niki. On est d'accord, non? Na 2011 prese alobi na 2003 libala esali 2 ans, bakabwani. Na 2011 awa na poto, comme si mwasi abanofana na poto, mobali mpe vie ekomaki na poto, donc makambo ekomaki na poto. On est d'accord, non? Na la mairie elobi ke bokabwani. Ntango bato bakabwanaka, ça veut dire qu'il y a plus rien. Un divorce. Voilà. Congolais maintenant ayoki nyonso tu wana, ocomprendre, non? Ça veut dire qu'il y a plus rien. Mais de yo soki mwasi mobali ozalaki marié, na exemple ka nakota mete na motu ya bato nyonso tu mpona okota, omoni, faut tikelanga mpenza temps, ocomprendre, non? Nakota na mitu ya bato mosusu. Nga mwasi Noli ka nde na mabe boye. Noli, basi tomipesa valeur. On doit savoir que toa basi, mibali so baexiste na mokili parce que c'est biso nde tobotaka baministre, tobotaka badéputé. Pa Fatshi, bapa Fatshi nde na bota ye mwasi, ocomprendre? Tomipesaka valeur. Omoni wa Denis pembe na mbane a valeur, ocomprendre? Tomipesaka valeur. Mobali okabwani na ye na 2011, toloba te ke toloba kaka tokota, toloba te ke 2003, 3 ans ka bosalaki ka. Ok, bokokabwana oyo officiel 2011, mobali balobi bokabwani na papier, mobali alobi ke tokabwani na 2000, soki 2003, soki 2004, soki je sais pas. Na 2011, tolobaka 2011, yo ozwa so makolo nofongola mobali ya bongo, mobali akomi deja na mwasi na ndako. Te mettre à ma place, nakotuna question te, mais nalobi kaka yo mwasi bokabwani na mobali 2011, mobali alobi ke nalingi osu te, oyebi kakomi na mwasi na ndako, bana mpe, mwasi wana mpe aosumba bana na ndako. Yo ozwi makolo no yo ya mwasi, okofongola so mobali oyo bokabwanaki azwi déjà mwasi nani aobima. So ba exemple déjà eyelakisa déjà ke eza déjà makambo baosolola ya lokuta déjà un. Et puis deuxième point, Fally alobi ke bakabwanaki. Fally ndenge kaka Fally boye, nga na participa, nakende kotika presse clip moko asala nzela nkombo eya. Ntango clip presse aotourne clip wana, nga nazala nga moko nde nazalaka boye. Kutu basi babengaka nga chaque minute, pesanga numéro ya Fally. Baprêtre kutu, basi ya mbongo kutu, basi ya kitoko, bamétise. Ngai kutu naka kigrâce mbizi na nga kaka boye kaka omi mibali oyo yeah, toza exposé ti noli. Tosala émission, nga na émission wana esala presque 100 000 vues, 100 000 personnes batali. Oyebi mibali combien batali yo? Mibali batalaka nga mingi basi, on est d'accord? Eyokasi bato baotala na émission nani ya noli, baémission tu nasala na vie tous les jours, balingaka biso, tozalaka exposé. Ata yo noli kowanga nango te mpo oza na moto te, toloba nani makambo eza nani normal. Bah oui. Mais toyebisanga Fally kaka nekeli wana, soki komi niki wana ndenge akata nzoto, nga na moke moke ya normal, ya propre, nduta te, tache te, moke na nga babotelanga ya normal, mwa likolo eza, mwa lisoko eza. Yango nde mibali balinganga, mpo nga nabima na baprêtre, nabima na bato ya mpasi, nabima na toute catégorie. Na chance wana na nzoto na ngai ya propre, ya bien. Niki mete ndenge akata nzoto, nzoto ekweya, mpo mwasi soki okati nzoto, soki oza deja banduta, nzoto ekomisale te. Fally olanda nzoto ya bongo? Yo omonaki yango? Ah, papa, tosolola makambo na nza nani sérieux ko. Yo ndenge oza noli tambula sage, yo moto oponaka basi to basi yo oponaka ti? Ndeni oyebi? Ah, mpo oza noli le sage ti. Ah, noli te, yo maintenant comme fois wana kaka yo kaka noli. Oui, beta na. Maintenant tosolola maintenant Fally Ipupa, totika bajeko de eloko Fally asanza, azongela yango. So moto lokola Niki, Niki déjà aza fille moko déjà ya pasi. Fally akozwa Niki, akopesa nini epa Fally? Grâce, oyebi, est ce que oyebi ke oloba wana eza mama ya bana, aza na mama ya bana? J'assume mes propos, aza mama bana. Na oloba vérité, ye moko abipoti buzoba. Biso peut-être tosala nini? Aye wapi na monde ya internet, monde ya buzoba oyo ezalaka monde ya buzoba. Bozosangisa bana obie bokabola bana? Te, tokabola, ngai naye kokabola. Mpo ani? Ah, parce que ye moko aye kokabola, alobi ke Fally alinga su bana te. Biso mpe tolinga su bana te, tokende kaka ndenge ye alingi, tokende. Bino banani? Ah? Bino banani? Nga na petit ya Fally. Ok, nga na so parler en tant que fan. Te, nga, ah, nga na fan te. Fan asalaka baémission na Fally, fan azalaka na Fally te. Nga na sœur ya Fally, je parle en tant que sœur ya Fally. Ozwi place ya Tina alors? Ah? Ozwi place ya Tina. Tina aza na ya Tina. Eh. Oh, ya Tina asalaka eloko te. Biso totravaille nde naoloba boye, ya Tina oloba te. Nga na ebongo sœur fokati bozalaka mama baba, nga na sœur na ye. Donc c'est pour dire que soki azwi zemi, azwi zemi, aza na mibali na ye, aza na makambo na ye, c'est un mokolo, c'est normal. Mais te, pourquoi bato baya okotisa Fally ya bato, moto aza marié? Chance maintenant nana Ketchup, mwasi moko boye atimba, mwasi moko boye sage, mayele, moto aza marié na bien passé. Ebongo Fally, oui, Fally abana obima na ye, bakabwana, akomi na nana, il est où le problème? Ye lokola Kofi abana obima na bato mosusu, akoma na mama Lia na ndako. Yo kasi Alia na ndako ya Kofi, Alia azalaki mwasi liboso, aleki na ndako wana. Ya eu des divorces non te? Na ntango bamama ba Aristote azali mpe mwasi ya Kofi, Kofi ayembela ye ti lelo ekoma Alia non? Mais toyebisaka mwasi oyo Kofi abotana liboso wana, baroki wana baya koréclamer. Botika kopota bato bozoboko, boti kopota Fally bozolaka, tozala mpe mayele ti te. Natika nani ve oyo noli, tozala mayele ti te. Eza c'est facile, c'est facile, tozala mayele. Qu'est-ce que Fally il a à voir? Eyaki motema mabe. Et puis on sait, il y a des gens derrière, je veux pas citer les noms. Moi je ne suis pas mikolo nalingi mpe, nalingi mpe. Ezokaba deya bana bato, olingi mpe. Te, il y a des gens qui sont derrière, on est tous au courant. Bato to ya Fally ceinture te, na otanga te. En tout cas ngai na otanga te. Bato bayebi mingi, baomona na bakambo oyo to ezoleka. Moi, depuis un moment, j'aime plus rentrer dans ma vie privée ya bato, surtout makambo ezoleka. Moi aussi, étant que homme, étant que quelqu'un aussi de notoriété publique, c'est-à-dire naza aussi quelqu'un de connu, je voulais pas rentrer dans makambo, parce que balobaka libanga lizwi tchaku ndeke koseka te. Mpo lelo se toye toseki Fally. Te, boseki asali. Napesa exemple. Bakabwana na mwasi, akoma na vie na ye, mobali ya bato na ndako na bana, femme, akoma homme marié. Nazopesa exemple ya bato oyo toyebani. Moi, je me dis, nga personnellement, lokola Ferre azala na mwasi na sere na biso ya Arabe, okomona na nzela, kombo ekimo, kombo Nani, nabosani kombo. Babota bana, bakabwana. Mite mwasi na yo akoma na Aigle Jaune, mama na biso Aigle Jaune na ndako banda kala kutu. Mite mwasi bakabwana na Arabe wana, kombo ekimi, bakabwana seke depuis kala. Mwasi na yo, mais c'est bête, il faut oza mwasi moko boye ya soni. Donc c'est que ostuli papa nde naomela boye, limbisanga, je vais faire une bêtise mpo bato bacomprendre. Je pense que bato bacomprendre. Tala démonstration, eloko naosala sikoyo. Tala, tu m'excuses, hein, mpona verre. Non, regarde caméra, zwanga papa na ngai, pardon, kombo ekimi nga. Aristote. Aristote, s'il te plaît, Mbonda. Mbonda. Mbonda, zwanga mpenza. Je vais faire une bêtise, tu m'excuses, hein, que les gens comprennent pour la dernière fois. Fallait alobi déjà, mais bato baolukaka bacomprendre te. Bato mosusu omona baotindanga bavideo, baobenga benga, kokomelanga, kosekaseka, boseka ngai, boseka ngai. Qu'est-ce que moi j'ai à voir dans tout ça? Nalobaki ke te ogane Fally aowangana, ayebi ye te, aobenga madame, ayebi kutu kombo te, abosana na ye kombo. Okotika no te, mama. Naloba, omoni neti ngai na vie na ngai nde natambola boye na mibali. Omoni oyo ya mibali ngai na Grâce, ok, on est d'accord, non? Nazolanda o. Oyo mobali. Oui. Yo komela yango lisusu. Yo moko mdo te, omela yango te. Ah, nga naomela yango lisusu, naomela yango lisusu te. Nde eza boye, omoni te, natika yango, naomela lisusu te, c'est fini. Ti tosusu émission, je bois plus. Nameli, nazongisi na verre, nazongisa yango lisusu na kati na nga, mais non, c'est dégueu là, c'est fini. Makambo bilengi ezalaka makambo wana te. Wana yo moto oloba, oyo wana ozoloba eza théorie, na pratique. Mais oyo ya théorie nasali, pratique eza nini? Est ce que yo na vie na yo na oyoka te histoire moko bato bakabwana 10 ans passé, 15 ans même? Après azala mwasi na ndako kaka. Babota, oyo mpenza akeye, aboti na kote. Azala mwasi na ndako. Kuna ake, aboti na ndenge na ye, bazongani mpe, non, yokango. Mais aza déjà na mwasi na ndako, bazongana. Grâce, ça peut arriver. Mais tokotala makambo ya bato te sans avoir offensé ya makambo. Je t'informe, ezonga te. Te, wana yo nga te, nga nalobi te, nabi kaka te na cas ya Fally ou bien ya banini, tout ça. Papa, basi baza ebele. Grâce, moi je te dis, pour ton information, nalobi te cas ya star na biso, ça peut arriver, non. Ça nayebi ke wana eza na bandenge bakomeli. Mibali to nasila na bango, nazongana na bango te. Nga nazongana te. Ata bano omemanga na ciel, na likolo, ata bano balusanga ndeni, nga so tosila, nga azongana na nga te. Nazongana nsima te, oui. Wana Grâce. Jamais nazongela ex. Il y a des gens, ata baboyani, baza bakizengi te. Attention, fais attention. Ya nini? Peut-être yo boboyana na ndenge ya mabe. Te, nga na mobali ko tobebana ndenge mabe te. So quand je constate quelque chose qui ne me plaît pas, je te dis: on arrête, un bar. Nazongela lisusu te, mpo nga nalobi déjà po on arrête. Nazongela lisusu nini? Yango wana bato mosusu bazwaka bachute, bazwaka baproblème. Kozonga nsima wana eza bien te. L'autre asala nini? Atala nsima, akobongola ni mungwa. On ne regarde. Un conseil je donne, un conseil je donne à toutes les femmes, un conseil je donne étant qu'une femme. Je me lève aujourd'hui, je dis: soki okabwani na mobali, continue nzela ya molai, ozwa prêtre. Soki oluka prêtre, ozwa prêtre. Soki oluka mobolo, ozwa. Soki oluka musicien, oluka député, ministre, oluka boye, oluka boye, ozwa. Dans la vie, quand tu vis, il faut être sûr de toi et ce que tu fais. Avec ton intelligence, va devant, tu vas trouver mieux que oyo aza ex na yo. Tozongela ba ex te. Yango wana bomona bato mosusu, oyebi te, ozongela ex. Pourquoi ozongela ye? Intention na ye oyebi, oyebi te intention na ye. Mama, Nzambe aloba: prends ton lit, lève-toi et marche. Mama, oza mwasi, misala kaka, mibongisa kaka, mibongisa, misala. Nga navandi na plateau noli na misalaka, komitikaka te. Oza mwasi, telema, continue nzela. Soki ozwa na poto te, kende na Dubai, kende na Chine. Bamibali baza ebele. Oyebi combien de mibali baza na mokili oyo? Oyebi combien de mibali baza na mokili oyo? Mais il faut pas arrêter, on peut pas tourner seulement. Vie ezaka mpe mobali te. Luka business, sala mosala, kende formation, kende mosala. Arrêtez de mobali, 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 c'est quoi? J'ai l'impression que bato mosusu batindanga message: bala te mono. Mais c'est trop bête. Vie ekomaka mobali. Elolo balanga apesanga kutu conseil: Grâce, business eza boye, eh, ndenge osola na wile toka, fongola miso, faso mlo bandako, eh. Pesanga conseil ya bongo. Ou bien Grâce Mbizi, oza na mokanda, sala ata formation. Voilà. Bon, yebisanga mete mobali na bali, après esala nini na vie nanga? Ngai naza boye, na mwana, na mokanda, na nyonso. Mobali maintenant na bali, après aya osalanga nini? Asomelanga basac, na basac tune. Grâce Mbisi, question d'actualité directement. D'accord. Nalandi bato bavideo babike Grâce Mbizi, eloko nini osalisa banini basin na yo mpona toloba nalinga nde to mabele na yo mabe, ozangi mbongo osalisa yango, traitement ezalaka te. Apparemment t'as beaucoup de soucis. Namoni même baconcert no mosusu bazolobela loba yango ebele. Qu'est-ce qui ne va pas? Et puis yango mpe ka oye ah, ofungoli lisusu, olongoli net, hein? Ça commence bien là. Oko répondre nini esika wana mpona tobanda dia na question wana? Omoni Noli, d'abord naza grande fille. Bafille ezalaka na eza sorte ebele. Bafille mosusu baza na ndenge ya mabe te. Bamosusu baza na babenga yango bamadame, mpo nayokaka nga na madame. Bamosusu omona aza fille moko normale. Bon, nga na omibenga madame mpe parce que je suis pas encore mariée. Mais madame, je pense eza fille oyo afréquentaka babon baplace ya bien, fille asimbaka mbongo, fille oyo avivaka bien, voilà, oyo barespectaka ye. Soki aye awa, barespecte ye. Ça veut dire que avivaka bien, elle roule en carrosse, tu vois, elle vit dans une bonne condition, elle fréquente des gens bien. Moto wana nde baobenga ye, voilà, ana vie ya luxe en fait, voilà, personnalité, baobenga ye madame. Mpe mpo na nga, tu vois, moi j'ai une personnalité na deux façades. Oyo bato bamona Grâce Mbizi internet, ça c'est autre chose, tu vois. Mais wana eza cope na ngai, cope eyebisa ngai, cope esala ngai, cope oyo esalaki Abedachu alinga nga, parce que moto mosusu olingo na voix normale te, tu vois. So natie kazada ngai ya Grâce Mbizi Mama Rachel, moto mosusu osepela na nga te. Mais bafan na nga basepela na mwa fofo na nga, na délire na nga. Mais quand je suis Grâce Armande, parce que j'ai un prénom Armande, babenga nga na ndako na biso Grâce te, babenga nga Armande, tu vois. Moi je m'appelle Armande Mbizi, wana kombo ya ndako. Ça veut dire que mpo na ngai naza une grande dame. Yebisa ngai, une grande dame akozanga mbongo osala opération? Par rapport à barelation na yo? Ma papa, grande dame akozanga déjà. Olobi nasalisi ya mabele mabe, mais tata nasalisi mabele mabe, ça veut dire nasalaki opération, basali ngango mabe, nafuti mbongo opération. Ekutaki nga combien? Ah, toyebi à l'époque mpe yando ozalaki babeteli mwa. À l'époque. Osesango noir. Noli, je peux, parce que natambola na Bible, nabimi na sac ya banane kaka moke, tu vois. Natambola souvent na sac na ngai monene, natiaka Bible, natambola na Nzambe na nga partout. Je peux prendre la Bible. Te, nasambela depuis kala. Ah. Oui, nasambela depuis kala. Je peux prendre, si j'avais ma Bible na ngai, natia Bible awa, nasote nga banda na ya poto. Nalingaka niongo te. Tout ce que j'ai, nasombaka. Et puis nga alingaka mingi espèce, nazala mingi na liquide mpo nabangela bon qu'on sait jamais, na bacorona on sait jamais te. Na ndenge mabe te, naoloba vie na nga nde natambolaka. Nga ata voiture, bavoiture na change, ata nakenda kosomba voiture, nakenda na espèce, na liquide. Eza te ke nazangi bacarte. Biso mpe tofroda batrain trop bomwana. Batrain, omona ovandi boye, contravention moko omona ya 10 ans passé, eyeli, omona eyeli 800, bakati mamona. Voilà, nakoka, voilà, parce que makambo basurprise ezalaka ebele. Tomona yango, olamuki boye na budget, na programme mosusu na compte no, omona boye leta asaleli programme mosusu. Tu vois, baflashaki place moko boye, oyeba ete contravention moko emati. Voilà, omoni nga eza te ke nazangi bacarte. Naa na mwana, tala nyonso to eza lo ya bacarte, carte ya mwana na nga, carte ya baaffaire ya business na nga, carte ya Grâce Mbizi, carte ya Wile Toka. Oh, d'ailleurs Wile Toka pasala carte. C'est-à-dire virement wana eleka wana. Voilà. Eboye déranger babanque. Voilà, eza spécial, tu vois. Donc ça veut dire que nakoko. Bongo ya bed asali wapi? No, tika nani kosekisa, tosala na tika. Omoni Noli, tika nani Noli, omoni bato ebele. Moi je suis pas là napesa bato mosusu oyo basila baoluka maintenant badembelaka bato. Adembeli nana wana, lobi kuna soki alamukeli Grâce Mbizi na page na ye, kofi nganga alobaki kaki mpaka kokolo na répondre so te. Napesi bato déjà makambo, bato bazwi makambo na nsima. Grâce Mbizi ekoki mwana na mwana, pumbwa na ndenge no ocomprendre na opesa bato bagaz te, mpo nde eza boye. Bato mosusu baoluka baactualité, adiembeli nana Ketchup, asilisi, lobi kuna alamuki na page na ye, journée mobimba kosasa Grâce Mbizi oyo. Soki namoni na obeto. Bino bosala baje. Ngai na ye poto age, ngai na ye, ngai na oyo toa bana poto, ngai na one nyonso toa bana poto, masolo ya bana poto, totika yango bana poto. Yo koluka te, bato mosusu balukaka koloba kaka oso na moni na obeto. Mwana no obeta monani yango, okomi na page na bafani no mpe bakomi barépondre, beta ye na yo na bafani. Nzambe, oye poto siko to nini? Noli, revenu à notre mouton. Nazanga mbongo osalisa mabele. Noli, basalanga mabele à l'époque, je te jure. Nga moto asalanga opération aza arabe, c'est un docteur. Alingaka d'abord mbongo, ozo comprendre, non? Nga alingaka makambo ya bachèque te. Nde nazala boye, nalingaka problème te. Banda na ya poto, Nzambe azwa molimo na nga, nayebi te nde bayiba ata bombo na supermarché, nayebi te nde bazwaka niongo, crédit, hein? Crédit même au crédit ata même ya canapé ou bien crédit ata même ya table à manger, je ne connais pas des choses. Nzambe ozwa, Nzambe olanda nga. Nga ata bavoiture oyo baAudi te te, oyo babem, nakenda, natambola na esprit. Nalinga problème na mondele te. Nalinga en fait bachoc en fait voilà, bacharge te, ocomprendre? Nalinga nanga baproblème te. Nde naza boye, nazala na bacalcul na nga. Nalingaka kozala te ke mondele asalanga calcul te. Calcul oyo na respecta, nayebi ke net EDF eza avis, eza bongo, il faut na eza bongo EDF, oui, ocomprend? Peut-être ndako, oui, parce que il faut ofanda na ndako eza, mais makambo mosusu nalinganga singa na kingo te, ozo comprendre? Ngai nasalisa mabe na futa, basalisanga. Soki omoni na telemi, omoni na telemi, naboti mwana nga akokokisa 2 ans so natelemi boye, bato baondimaki ngai nabota, bato baondima te. J'ai pas de ventre, tu sais pourquoi? Nasalisa, naza boye, nasalisa libumu na ngai. Ntango nazalaki na zemi, libumu ebimaki te parce que nasalisa libumu, bakatanga libumu. Donc nga nakozala te lokola batantine mosusu, non. Nakata libumu, oui, na oboya yango te. Nakata libumu le même jour basalanga mabele, eza même jour basalanga opération ya libumu. Yango ya libumu na ngai ezalaka normal. Ozwa risque te bakati libumu wana ke eprovoke le mosusu stérilité? Mais naboti Rachel, nasalaki. Na l'époque obangaki te? Te, nabangaki te, nafutaki. Oyebeki peut-être kozala na baconséquence moko néfaste te après avoir okata libumu wana? Non, non, moi on m'a dit que ça se fait, c'est bien, je vois des gens qui font ça aussi. Nasala à l'époque 7500. Nakenda na epai ya docteur, natiala 7500 na mesa. Fela napesa 8000, na négocie 7500 na mesa, espèce. À l'époque olobi wana kutu toza na ba abeda shu te, toza na bagame Mamadou te, mais tozalaka na bawili toka moto moko. Mais te, lelo tobakisama bagame Mamadou, baabeda shu na ozanga 7000 mpo so olongo mpo nakosala libumu te. Libumu déjà eza bien mpo nasala libele 5000 euros, na ozanga mbongo ou bien wili etoka. Nauti osala don na Château Rouge avec 10 000 euros. Il y a des images, grâce mbisi wili etoka bobetika. Nauti osala badon même pas ka na confinement oyo, 10 000 euros badon na Château Rouge. Nakabi bato biloko, nga mo nakoti na ndako, voiture plein. Mbongo wana mpe nakodetourne yango, napesi explication epai ya wili etoka. Okanga nga, abomanga te. Aa na Braza, nga na poto te. Le temps aya explication, azwa volcan de esili. Soki azalaki na poto, peut-être aa na Afrique, na opesa explication, akobosana na ye. Aa moto ya mbongo, makambo ebele. Mais nasali badon. Soki moto apesa par exemple 1 euro, osalelanga, kende osombelanga par exemple lipa moko boye, pesa yango grâce mbisi, c'est que moto wana akabeli ono. On est d'accord? Yo kondima osala yango soki akabeli yo te, atika bajeko. Je veux pas m'informer. Pour revenir na histoire oyo. Omoni ve na biso exemple Aigle. Mikolo ofingi oke makala, ocomprendre? Ngai mpe nalandi attitude wana, ofingi ngai, deux personnes wana. Ngai na poto, non, porte plainte te, non, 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 porte plainte te na Afrique. Bon, porte ndeni moto yango aza nano awa. Akokende toujours, ata même 2020, ata tokomi bamikolo, tokomi na bandako ya mabala, nga esila te likambo tito okufa nango. Justice kuta bi ezalaka awa, olingi okende. Te, ngai justice na Kine. Banini na justice na biso te. Te, ngai te. Oyebi mpona nini? Po toyeba te bavaleur. Omoni na poto awa, sangisa yo osala mosala no bien. Moto moko par exemple alamuki, alokoti kaka telefone mpo ekomi kaka telefone, YouTube efongwami, akomi mpe akomi se comparer na Noli, non. Mais question nanga fana kota sikoyo na question mosusu d'actualité oyo okende osala bavideo na baguerre na bino kaka boza nango wana. Okóma madame Chiba Chibaso e toyokaki bafiançaki yo Grâce. Est ce que eza mama solo? Parce que confinement eleki. La dernière émission tosala wana oyo, là j'étais encore chez Nito Makese, napesi salon Nito Makese puissance. Olanda biso même na Clichy, na bureau na biso Clichy oyaki te ntina 15e aap. Ça fait un bon, c'est normal, ça se comprend. Banda confinement mpe ekota eno mpe tomonana epena te, tobi tosala émission. Est ce que oza officiellement Madame Chiba Chibasu? Mpo nayebi liboso ezalaki natanga nanga bakombo avant anniversaire ya mwana. Papa. Bobo Beloy. Mais nalobi oyebi ko non, Noli, oyebi ke te, Noli, oyebi na respecta ko mingi te, Noli. Noli te, nalobi yo mede obengisi nga. Est ce que nga natanga basi no obima na bango avant oyo aza na so bokati partout? Non, tobeba. Nalobi yo naotanga basi na yo avant okóma na oyo akomi na ndako no. Tika ngai natangelo, s'il te plaît. Comment oyambi invité, okoma otangelanga bamibali? Tosala publicité mibali awa vraiment. Lelo komo ndimake na star mpona otangaka mibali, na ndima te na star te. Olobaka nini? Te, na star te, Noli. Non, Noli, nakoma na mobali, Noli, naza na mobali. À l'heure actuelle, j'ai un homme. Je sais. Wana ozo respecte mobali nanga te. Non, passé nanga oyo obimisa ngo nde awa ekomi présent.